Bonjour, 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 bonjour. Mbote mingi na bilo nyosu tuba ebuinga mama Eliane. Ni tu na pesi mino ba mbote ba ebwe ma vie pi muko wazima. Est-ce que vous allez bien? Joyeux Noël na bilo nyosu tu. Na famille du cœur na nga mo bimba bino ba ebota la nga na benga kabino. Ma famille du cœur, vous êtes ma deuxième famille. Joyeux Noël. Bonne fête de fin d'année. Awa toza déjà le 27 décembre 2022. Mouke mouke totkali. Na mikolo mingi te poto ba nambula eska oto. Bingi 2023. La grâce de Dieu nzambe akosonga biso to koma na mbula ngo ya sika o to kobenga na 2023 2022 za kotika la 2023 eza ko banda. J'espère que boza malam wabino mama ili ani tout ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe ya mawazo batela biso awa na kati ya libota na famille ni tout toza bien toza na kimia bino pe kote na bino boza ndenge nini nazaka nilike na kondima ke baye bangai baye balinga ngai baye batala kanga baza malamu nazaka na kondima yete bino nyo sutuba ndiko nanga boza vraiment malamu. Merci beaucoup nabino o nyo sutubo disposa tan nabino pona kotala mama Eliane tu to pona koyoka mama Eliane tu. Merci na babone nyo so bino baye boza abone na Eliane Nitu TV na benga kabino ma famille du cœur so na bi famille du cœur ezala kabino ba oyo boza abone na Eliane Nitu TV. Merci mingi ningi boza ko accompagner ngai toujours toza ko tambola nabino elongo grâce nabino nde musala oyo eza ko pousa neza ko pousa na eza ko kendeli boso pona bino botalaka so ki bino botali te musala pe o kendeli boso tano. Merci mingi, merci mingi bandeko oyo nyonso tu oyo baza ba fidèle na chaîne oya Eliane Nitu TV. Merci na ba membre na ngai nyonso tu na pese mwa merci nzambe lola azana na bino nzambe abatela bino nzambe apesa bonne santé na mabota nyonso bandeko nyonso eska ba o baza na ba problème ba e baza na ba hôpital nzambe ayeba na ko toucher bango ba e baza na ba prison ba e pe baza na banda ko partout na monde entier nzambe acha loboko na ma parce que soki nzambe abateli biso te moto akobatela biso akozala te yango ilike na biso il faut ezala ka tango nyonso epa ya nzambe na bomo otro bake nzambe ya lola. Merci na ndeko oyo ya sunga kinga ye mikro utele kana sala ki na bele la ki pona likambo orphelina boyebi ke nazaka mambo ya orphelina le cœur d'une mère kuna na Congo eza na bandeko ba sunga nga de temps en temps tango nazaka na posa surtout mingi na lingana ba fin d'année boye bana ba kokaka kolia boyebi ke mboka na biso toza na ba difficulté makasi makambo etali kolia petit peuple vraiment aza ko souffrir alors lokola toza ba initiative ya ko sunga bana ya bitiki nzamba lobike na nzamba ya ba veuve pe ba orphelin mais nzamba kitaka te asala ka a travers bato Alexandra na pe sio vraiment merci mingi ma chérie na zwaki eloko tinda ki pona bana kala te na ko sope ba image ndenge bana ba sepela ki bazoki eloko ya kolia ba fete malamu vraiment na Noël awa tozoki ndi pe na nouvelle nzamba ya mawa asunga biso ka muta ko sepela ki a ngai pe na sunga kana cha loboko na orphelina kuna le cœur d'une mère eska mamelia ni toza partenaire et que ça la pekaka malamu mingi le toko solo la makambo toko solo la ezali le solo nde komoko a mosa pe singa ezali solo eza vraiment na pasi makasi mais na kolinga to landa ngo malamu biso nyoso toko kokoyoka ngo bien oya koyoka le solo o ayo ka mutu na mutu analize na ndenge na ye mutu na mutu a dekotika ngo na ndenge na ye tant to beta ka masolo bo eza pona kopesa batu mayele koza ta msuli ka moko lingo sangaje ne loko moko bo soko yo ki li sola bo bite loko bo na yo ka deja li sola bo na ko sangaje na ngote na baka tuzo na Eliane Nitu TV c'est du vrai c'est du vécu ndeko ona no sabonete na ko singa na o sabone na Eliane Nitu TV o ki ne pe ko sabone na chez mama Nitu TV po chaîne komi mi balé Eliane Nitu TV na chez mama Nitu TV soko sabone na Eliane Nitu TV ko bosa na te activer cloche à notification o ki ne pe ko sabone na chez mama Nitu TV kuna pe activer cloche à notification pour ceux qui émission est ce qui est côté ou quoi que ce soit côté ici et le maïs qu'on a qu'à chaîne et le côté sur les lots et aline de comment quoi moi si bon on a pas fin de l'année bah tu vas comment raconter ça la moi bah bilan hein bah ils ont la date mon copé zaka ne te fait ta anniversaire moi date d'anniversaire anniversaire ya mbotama ya mutu ke mutabotama ki na date oyo to sepela kapo anniversaire ya mutu ekoki mwa to sepeli mais ape na ba date mususu oyo sala kabiso paso bike date oyo mko na kufela ki mama date oyo mko na kufela ki papa date oyo na kufela ki yaya esala kapasi mutavandi ta musu ye mko na intimité na ye aza ko celebrer mko lango mena pasi na motema ke a date oyo ngonga mama tika kangai yango mama tika kabiso yango dato mama kendaka esala kapasi doto feta ka anniversaire na ndenge mibale ya esengo pe ya pasi ndeko oya mwasi anniversaire oyo ya pesinga lisoro
ezali solo ya pasi makambo ya mabala boyebi ke awa na ile ni tutive to solaka mingi makambo oyo etalaka mabala yon to solaka awa et puis awa c'est du vrai c'est du vécu du quotidien yon to solaka na kati ya ile ni tutive ndeko ya mwasi abenyinga na pasi na motema pe atengisima ya misu na ye aleli aleli parce que yebi singa ki maman ni to date d'anniversaire oyo na kufela ndeko na ngai ya mwasi grande sœur na ngai koki na bi fona partager le solo parce que le solo tungisanga na kati ya motema fona partager na maman ni to ko saka mingi makama mabala koki pe ko sunga batu mususu elaki sinini elaki sike mwana bota makana papa bota makana mama pona le solo ya grande sœur na ye eza boye grande sœur na ye bazalaki na ye awa na kati ya mboka ya poto na lobi mboka ya poto na lobite na Paris, na lobite na Belgique, na lobite na Suisse, na lobika mboka ya poto. Poyi mwa abina lobaka poto, na loba mboka exact te za mboka nini, anto bika na mboka poto. Abinde kona nga mwasi grande sœur na nga na mboka ya poto, mama ilia nitu, azaki na mobali, mobali pe mwa na quartier, babala na kiba mwana bangoba na quartier, mobali mwa na quartier. Bavandi ana kati ya mboka na biso ya poto, baboti pe bana, bana pe bakoli, bana bakumi pe basi, bakumi pe mibali, bana bakoli. Abi mama Eliane eko sala ke mobali ya yana nga ya grande sœur nga ayoko kutana na problème ya liwa na kopesa détail tende liwe kutana ki na toko makana na place ka ya liwa po soki na bandi ba détail liwe kutana ki ne bo toko za la vraiment toko erosa so tamingi akutana ki na liwa kokutana kutani na liwa amemie bembe ya mobali na Congo po bakende kokunda mobali na Congo po mama mobali ebseke kingaye bemba mwana nga ifwe zonga awa ya kokunda ngo awa me lokola babote ki bana bazana bana awa bana balobi non mama foto kunda papa awa mama na bi jamais bokukunda mwana nga ikunate mwana nga fo boya kunda makaka awa na Congo me base place problème ali bala na bango banda ki zaki mama oyo alinga ki mwasi ya mwana ete. Et pourtant, baza batu bauti na commune moko. Malinga ki yete. Ya azala ki na preference mususu. Azala ki na fi mususu. O ya sepe la ki ke abali sa pa mwana na mobali. Me mwana na mobali abaki te mama. Shwana yoza shwana ngate. Ngana sepe na mwasi na ngai o na kobala. Yende foma na kobala. Pe na komema na poto akoza la mama abana. Mama supposa ki meboyebi ki l'amour est plus fort que la mort. Moto soka salingi, asalingi déjà. Bolingo o se se koti na kati ya motema. Ka ninga na linga mon 1m85, mon amoureux de marée, fumukanda nanga. Ato yoko loba nanga nini. Ele kate, parce que c'est l'amour qui règne. L'amour est na kati ya motema. Ka ne mame jene mongai. Alinga papa mon frère mongai. Uta bo mwana. Bongo lilo oyu. Moto yola mame jene. O moni papa mon frère. Etala boy. Ako ndi maote. Ako linga te parce que c'est l'amour qui do. C'est l'amour qui règne en elle. Nenge toza bo na mama Dina Moda, la mère d'or. Oa tonge linga libaya na nga ndebo moni nga lati libaya na nga boy. Ndebo moni lati libaya. O loboko la mère d'or. Ye Dina, ya mama Dina Moda. Na papa Aurélien, ba linga na uta bo mwana na bango. To uti place moko, to uti quartier moko. Nga ndebo moni nga kaka boy. Grand frère Aurélien, a moni nga nenge na koli, c'est mon vieux, c'est mon grand frère. Kaka nenge balinga na mwasi na Dina Moda. Ata lelo oyo, moto yo koloba nini. Papa Aurélien, oyebite. Papa Aurélien, tala boye, nga na yoka boye, tala baloba basala. Papa Aurélien, ekote na gauche, bimi na droite, sako tala, yoyebi mwasi na kami kolomi baleni sato, nga mwasi yo to koli na ye, na quartier, na yebi malamu koleka, oko aprende nge loko mokote, po nga moko na yebi mwasi na nga koleka yo. La nyo sona kapona koloba, ezaka pona zimine ke, l'amour domine toujours, bolingo e dominaka toujours, soki bolingo ezana kati ya moto, e dominaka, soki bolingo sezu, place, e dominaka, vama na kati ya motema moto, e kanga kama toyi, moto to ena nini, ato ya loko a papa e doja wakana, na mamete, batu ba umona ba ngubo e bolingo, ya kala, ba wute na nguba nana lemba, ba wute na bolingo, ba ngubo na lemba kuna, papa e doja wakana na mamete, ba wuta na bolingo na bango banana lemba ti ba yo ko continue ngo ana kati ya mboka ya nini ya France do mutande ngwana ta ubingi mosene na 2h du matin o deranger ta pongi na bango ke na benga ta ero e simba te pourquoi parce que ba bon souvenir bolingo wana elona tellement misisa donc
mabe moyen leka wana ezate elakisaka mpe moto deja so moto esi ekoli nango ata moto ye na probleme ya ndenge nini wana eza baexemple napesi bino mpo tokóma mpenza place lisolo oyo ezali koloba ke mama oyo alingaki mwasi ya mwana na ye te me lokola mwana na ye ya mobali alingaki mwasi na ye abi jamai ngai kaka mwasi na nga alongola mwasi na ye na Congo ayene ana mboka poto babandi kovanda na poto baboti bana bana bakoli liwa eye kokabola bango me panda toutes ces années là oyo mwasi avandaki na mobali mama bokilo lokola alingaka ye te mama bokilo abandaki akolinga te ntango mwana na ye ya mobali akofi mama bokilo alobi fo mwana na ye akundama na Congo bana babotami na poto balobi mama papa fa kundama awa mama alobi te ekolo oyo ya ba embadi talaka bato nde bawangana na makambo embadi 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 mama bana bisi bana bana nanga bobotami na poto boyebi bikolo na biso te ekolo ya papa na bino oyo ba embadi oyo ka embadi mama ba embadi basemeki nanga ba embadi ponga pe na bala embadi nga na chi bomoni chi kando mwitane na boki litamu lokwa mama Denise naza chi mena bala ba embadi wana mama Christine na Toulouse a seki ay mama Eliane mama bosala kabisa basemeki na nga ni balat eye mina nga tanani pétage libaleza kitoko kitoko bolingo ekotoka kimonzemba malili nilo bana suka na bosa ni wana nzemba Denilese Denilese pa yembi a compose ya libaleza kitoko kitoko bolingo ekotoko kimonzemba malili wana nzembo ya bato ya Denis Les basemeki nanga ba embadi atolo baka ma du vrai du vécu mambo solo basemeki nanga ba embadi oh mama ibisi bana bana ekola tata mine wanga na ba embadi oyo na lingi ba probleme te bana nanga tozo kaka nzoto papa na bino tokende kokunda ngo esika mama na ya lingi na Congo tokende kunda ka nzoto ya papa na bino kuna bana poto pona ko expliquer ba onki botala bikolo ya foso la na bana mama convaincre bana ba kende kokunda papa wapi na poto na Congo pardon papa ki na Congo mama zubana ba ki na Congo ba ki kokunda mama sa ki kokunda mobali na ye ba ki ba komi kuna e komi likambo kokunda bandeko mama bokilo oyo donc kaka okoye bisangai mwana na ngai akufi ndenge nini boye na boye mama mwana akufi mikanda ya munganga yangoyo mwana na yo abelaki maladi ezwaki ye ndenge maladi ezwaka mutu nyonso po nzoto nyonso tu ebelaka nzoto nyonso tu ebelaka mutu abelaka ta azate voiture kutu soko zotambusa omone komo yo pine toboki radiateur esali boye loko bo pompe esali boye bo nzoto ebelaka mama aza mwana na yo yo botie ya solo me mobali na nga aboti singa pe bana oyo baza bakoko na yo ezaliwa yo mwasi oyo yango nga nalingaki na nga yote mwana na ngai soka balaka yote mama nde mwana na nga tilelo za na bomoi mama yango libalo yo nga nalingaki yango te mama nalingaki libalo yote nalingaki ozala nini libale se boti bana libale boti bana mine basi mibale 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 bana bakoli mama tala tabwete mama zo tala be obe retroviseur ke nga na linga ki yote me bolingwe dominaki yango mwana asepela ki na mwasi abali mwasi na ye liwa muteka boli bango mama oyo achaki mwasi ya mwana na ye malalaise nakati ya matanga na bandeko basemeki pe bachaki mwasi ya ndeko na bango malalaise boyebi ki etango mwasi aperdaka mobali ata semeki bozaki ne malamu mokolo aso bi abalukela yo akobalukela yo mpo basemeki bakalama bato ya confiance te nzela nini esila ya solo te basalaka bango confiance a 100% te soki mobali akofi okomona bozaki bia babalukela tomonaka ngo na ba oyo tozomona tozomona ndenge elekelaka eza eloko ya sika te ezaka ndenge wana na basemeki bazalaka naye na poto babalukele mpona nini bakoteli kaka mama na bango mpona mama alobi mpona mama alingi mwasi ya ndeko te
Tebike bokila kolinga bokila 100% te. Me ya kotele sa moto ke nalingi yote. Nalinga kayote li bale boti bana. Me mama bokila linkaka. Mwasi ya mwana ete. Bakundi. Nde komobalo atika kibiso. Bakundi papa rifin. Kunda bakundi papa rifin. Mwasi avandika ninge za mikolo. Azungi na poto na bana. Na bana na eba zungi na bana na poto. Babandiko vivre viezo kontine. Viezo kontine ninge kaka ezalaka. Boyebi kepona kosala pierre tombale basi foko zala une année soki une année ko kinde batu bakenda kosala pierre tombale soki mutakufi mwa satali bo une année ko ki fona kende kosala pierre tombale ya mobali nanga me atali ndenge ba maltraita ki ye tango kende ko kunda mobali maltraitant swana eleka ki tellement alobi ah ndeno kosala pierre tombale oyo en tout cas maman bokilo na ko kipe su makamu na ete nga na kosala pierre tombale ya mobali nanga akoyo nga ka kena kena ki na sel pierre tombale na simizela na nzuki na ko asoce na nga pe ete po akopesa nga pe mbongo te ngai moko bana nanga basi bakoli to 500 ba 500 mbongo bakende kosala pierre tombale azui mbongo na bana ne baba ne ba ne basala kana bango bapesi mbongo mama azui abongisa ma pierre tombale nde kone amwa sa yebisa bi ah yaya comportement bokilo na yo na baseme ki na yo ngai na moni te ki okende kosala pierre tombale yo moko na bana sans ke oyebisa bango malamu informe bango ke ozokende kosala pierre tombale ya mobali na yo abitala ne ba maltraita ki nga na matanga mama o na linga suko mone lungi na ete na ki kuta su na mama o lisusu mambo pierre tombale amenenga su vidir lisu nenga sekite mama tanga na bi ke mobala nanga zaki muta fier mobala nanga zaki muta beko luka mbongo yango na ko tika kaka azala bongo te fona sel ka pierre tombale nde kona mwasi bi informe kaka ayo ki pende kona ya mwasi abengi pe mama bo kilo a informe ke mama ngai tozo ya kuna danzi semaine na bana to ko sala pierre tombale ya papa rifin lobi o Oza kwa informe nga yu bia fako sen nga nan permission to vana na katia li bota to solo la ya bi mama nasi nabongisi makamunyon sotu nasi pe na sombi ango eza kapona kopoze boye bike ana poto nenge zalaka au kosala bo sali okeka na kishasa usisi makambu azuba na bake kongo tango bake kongo akomi akomi lepa mama bo kilote akomi lepa na bangote akomi na flat na bana boye bana kongo Bwebi ka nenge za la kabana kwa kendofana na bandako esika ba paran ba koli wii. Boko bongi sa bandako me vraiment mwona soki konfor eza penza te po na bana de preference. De preference kwa kendofana na flat. Akina bana na flat. Tango akina bana lobi na mwona tongo po asale ki mwona ekara mwona boya 4 jours. Aba kina kuhume la te soka na sali na sa nini na zonga. Ake yiko tala mama. Bon mama na yiko tala yo po na dan 2 jours te kendoko pose pia tombal. Mama lobi Pierre Tombale na kupoze yango te. Ngai na kupoze Pierre Tombale mukolonga muko na kulinga. Oyo yo sombi dejo bomelinga mwana ngai. Mwana nga soki na maboko na yo. Na yo te angaki ya kufate. Mwana angaki ya vivre. Dejo bomelinga mwana. Lelo. Oya kosala Pierre Tombale. Po kanga penza moli mwone sikeza. Po alanda yote. Po azonge la yote. Ukosala yango te. Mwana sabi. Ah mama. Mobali ya balinga. Papa ya bana. Bakoko no katre. Ya solo nga na kendo bo mama bali. Mama na yabimo mwana nanga akwa yako kufate. Mwana nanga akwa yako kufate. Ya ngo yo na linga kayote mwasi yo. Na linga kayote. Mwana nanga kalikuwa mtu makasi ya ngwa balakyo. Mwana nanga akwa yako kufate. Mama wana banda soko. Mwana pe na bana babi. Non doa fer tout sa ifo pose. Bana pa poto bo yibinde bazaba. Telemeli mama babi to yaki awa. Pona wasa pia tombala papa toko sala. Eza la grand-mère aye. Eza la yete. Bisu toko pose pia tombala. Nde komosa informe pe, bande kwe ya mobali, ba kuzin, ba kuzin, ba oya zaka nabona poto, akipe ki ba onte po ba solo la ate, ba yoka narate. Informe pe bande komosusu. E komitanga oke nde kopoze pia tombali, ba siminze la ba ke ye kena ba ane, ba pose yango. Mama wana, mama ya mwana, bokilo na ye, mama bokilo aboya ki kokende, alubia kokende te. Ba kuzin na mama bokilo, na mwa ba noko mosusu, ba kende kame mko asiste. Tango ba pose pia tombali. Ndeko wana mwasi azongi nenge za la kaka akiko vana na baninga na mwanga ndapo basa nini ba mela mwa masanga ba meli mwa masanga na bango nenge za la kaka bo biso bapanzi matanga batufobo uli ya fobo mela ba meli mwa masanga poko koki mama na azongi na ndaku ndeko wa mwasi ya poto azongi na ndaku na flat na bana na iba yeko lala lobi na tongo 5h du matin mama mobali ya ye bokilo alobi na ye alobi yo
tu m'as tenu la tête. Ngana boyi makambo ya kupose Pierre Tombal na lobby koko sala yango te. Yo boyo kasko ska mama likambo ezali. Alobi ngana boyi ngamu na mema mwana nga mwana munu na libumu na nga 9 mois na botiye na nyolosie maboko na makolo akomi mobali abali yo malgré nga na linga kitabala yo abali yo boboti nde boboti wana bakoko de toutes les façons biso ba Congo mwana utaka na libumu ya mwana na nga mwasi wana nde vrai koko na nga ba oyo eloko ni pesa la kisanga ke bazali bakoko na ngai boyebi mino nyoso tu toza ba kongole na ba kongolaise toyebi ke bande kona biso ya ba Congo baza ba matriaka ba moninge bazana mwana abote na libumu mwana mwasi nde obango ba lingaka ya loko ya biso te toza ba patriaka biso ba chi na bana bangala to ba patriaka mwana abote mi e pa mwana mobali ye bako kwa nande balinga makasi boyebi yango pia mama na lobi bana oyo pe na yebi pete soki pe ya solo baza bana ya mwana nanga bana ba wuti na libomo bana nanga ya basi ba ngonde ba vrai koko nanga ba oyo pe na yebi pete soki baza ba koko nanga me yo lokola otenir nga tete nga moko mama na mwana na boyo kendo sa Pierre Tombal lokola yo sali Pierre Tombal ya mwana nanga zonga poto batala yo amona ki yango je zonga poto batala yo siko yipe nga kende ki ye moko te akende ki pe na leki na yo wana mwasi oya pese nga lisolo liki ya mwasa bi o mama buni maloba mabebo yo zonga poto batala ye na ndenge nini mama wana saki abizonga poto batala yo kaka na kishasa ninge bazaki na kati ya mboka Congo mama wana aina 5h du matin mama siminzela akei baki na séjour mulaite lokola deja zaki na boyoka tena mama bokilo ezaki pona ko poser Pierre Tombal bazonga bande konanga mama wana ta mwakei tokomi lobi lobi olandi nde ko mosi makolo pasi makolo komi ko sala e pasi makolo komi ko sala e pasi makolo pasi po akine na aéroport ba tie na fauteuil roulant na chaise roulant nde ba memela ke na aéroport ay ko zonga poto ninge wana na makolo zo sala te makolo pasi tango komi nde kona mwasi azuye akine na hôpital ninge za kabo bi na poto ba memia na hôpital ba koma na hôpital boye kokoma ba komi na hôpital bazo tala makolo ango bazo mona malade te popo banda ko traité malade zo mona na te malade zo mona na te nde kona mwasi avandi akoma paralisé na makolo makolo sala kale soso te siko souci ekoti na nzoto mutu o akende ki Congo mobimba azo tambola akiyi pona kubongisa esika o yakundaki mobali na ye akende ki akotambola mama bokilo alakeli ye mabe abeteli ye bilamba abi yo lokolo tenir nga tete oke kopose Pierre Tombal oyo nga na boyi zonga poto batala yo mama nabuka ye makolo na ndenge ya molimo mabe mama nabuka ye makolo nde komwasa tikala makolo akobukana makolo ebukana akoma na fauteuil bakoma kotindika ye kotindika bakoma kotindika ye avandi na pasi wana une année deuxième année troisième année quatrième année mwasi akufaka te mwasi akufi eloko ni ebomi mwasi souci souci 4 ans de souffrance depuis aposa ki Pierre Tombal la mobile donc toba mobile akufi 5e année après liwa mobile na ye aye kolanda mobile 4 ans de souffrance mwana mwasi souffrir leki na mwasi abi tala muta bande ko tele makendaka musala aoke su musala te pourquoi ke musala te makolo eboyi aoke su musala te basemeki babandiko seka eba bia yo sakana kit yo sakana kina biso bo kilo kuna lobie na epse kya zonga poto batala e azongi ndambu
Nde to lo baboui. 4 ans après, de quoi na moi si. Liwe kouta kaye. Akufa kenda pona souci. Souci le kakiye. Le ki na yenda benyinga po ebisa nga ke. Mame Eliane, date d'anniversaire. Nde kona kufa na décembre. Le 26 décembre, le toi le 27. Abenga yenga lobi za kitar. Mwa na se emisyon za kite. Alobi loko na bengi pona e osa la emisyon. O pono tali sabato. Boye. E bandeli ya libala soki o moni. Yo mwasi. Mobala ke ko prezante yo pa ya baboti na ye. Eke baboti na yo de le premier jour ba boye yo. Libala wana salakeba. Libala wana kote la mou moutou makasi yi. Te. Batu o nanu bobali te. O boko landali solo oyo. Soko moni ki ozu mobali. Ake ko prezante yo pa baboti ba fami na ye. Ba lingi yo te. Ata bo lingo domine. Keba, ça l'attention. Er mousouko s'engage na yote. Et ceux qui ont moni, ouzana kate libala moko, bokilo atungi saka yo mingi, alubela koka amaloba ya mabe, baseme ki boyoka na kate, baseme kata boyoka nete, likambute, mais surtout bokilo, ceux qui bokilo, alinga kayote, alubela koka kamabe, libala ninge wana, a tout bout de dis qu'on vend dans la yote. Parce qu'il m'a un jour, ma bekouya. De quoi moi, c'est le signal de maman Eliane. Il y a un gars qui a attaqué qui chasse ça. A même une maman boucle ne bilamba. A ou tchakabou. Donc, azo la ksa moutou vis-à-vis que yote. Pour alinga ka ye na libala wana te. Ya zaki na moi si ou ya prepara ki pour na moi na ye. Mais moi na ye moutalinga yita supposé ki alinga ka moi si na ye ou. A bien alors, le 26 décembre, nazara toujours na passe. Ya ya nangai na moni pass na nyoko mine ye mingi 4 ans na fauteuil roulant muta bande ko tambola muta bande ke ne musala akenda su musala te malgré to bande ko lendi se to zo lendi se na liloba to zo lendi sa me wapi boyebi souci so ekoti muto na motema souci donc muta kufa ka petit feu af petit feu muke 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 tili we saka nini ezoka muto souci o to zo mona souci e bomaka. Souci est bon, ma soeur, mouta vandika na ba souci na katia moutema. Souci est bon, ma ka mouta ko sabinote. Souci est une maladie mou très dangereuse. Très dangereuse. Et bon, ma ka petit feu. Souci est bon, ma ka petit feu. Y'a maladie mou très dangereuse. Alors, bi pas si n'y a qu'on a qu'on fait le 26 décembre. Y'a mou apé singa quand même li solo. Abi lo kola yo. Osara mara mama bala mama Eliane ni tobe ta kama mili solo oyo. Ba bokilo monsu soto pesa na konsey kota ba bokilo. Bokilo, batu obo bota bana mibale. Soko boti mwa anuwa mbale. Eki mwa na yo sepe na mwasi ya bala. Tika pe mwana sala shwa na yende tumuni pe mindele ba sala kaba shwa. Toza su natangu wana te ya kosey la batu ba shwa ya basi. To ba shwa ya mibale. Weza tango tika mutu asala shwa na. Eza laka nina ngo soko za mwa mbale. Aye le mwa si yufu linga. Te mozo yi bateke. Aza na bagu. Mute mtoza na bagu na ye. Mute mtoza na bashua na ye. Asali gu na ye. Asali li shua na ye. Ba mama bole mbisaka. Mwa si wakoti. Mabele po na mama bokilo. Siko mama bokilo mama mbimba. Tile lo aza na bomoy. Mama bokilo azo vivre. Aza na bomoy. Me. Mwa na mwa si abato. Po na malubane ya mabendeko. Maloba oyo mokili oyo salama na liloba muto ena 5h du matin maman oyo ena 5h du matin ayebisi mwana ya bato abizonga poto batala yo soko abokela ke poussière nini soko avuta ke pa ya nganga soko asala kindenge nini mwaito ye bezate mais a parti ya Congo makolo na ye ebuka naki. Aye pe nana yoropo bazo mema penza ya komema na fotei. Mouta kende ki azo tambola. Azongi poto ya komema. Ake l'hôpital bata la boye malade mouna na rate. Bota la mouna mouna sa soufri panda 4 ans. 4 ans ya souffrance. Nande nga yoko zongi sa mou limo. Nande nga yoko koufa. Me mama wana tile lo. Akoma mou bange. Mama na zo ya koufa te ya zan abomoyi. Mouna mounde kwa mousa ebisinga. Biso to perdre. Il a perdre moi na ye pour moi na ya belaki ali ko comprendre te que moi na belaki sikoyo o ya biso soko akotela ke bonganga soki na bondoki soki na nini
tala oya biso siko akufi na bo jeunesse nyonso atiki bana meye ma mobimba wana ti lelo akaka na bomoi ya mwana bandeko il faut qu'on zala kape na vie de prière il faut qu'on sambelaka ko saka prière une minute de te de ko sambela balobi mwasi na mobali so bosangisi nzoto bokomi eloko moko mwasi na mobali soki bobalani bokomi na lien ya mariage ne babi que personne ne sait pas ce que Dieu a uni lien de mariage bokomi nango mwasi na mobali so bobalani bokomi na lien ya bomona ke neti ngabo nitu obo mama mama nitu nitu c'est mon nom marital to komi na lien ya mariage parce que mobali ya balinga apesi mbongo na libota na nga lien mbongo toza deja na lien bomuni place lien yaka yango wana siko mwa mobali lokola bala ki lien de jesa laki mama oyo alakeli mwana ya mutu mabe zonga poto batala yo azungi poto bazo tindika ya kotindika mutu azaki mwasa ya kotambola ye moko mwasa kendaka musala ayeboluka mbongo ana permis akota mvungu ya demaraki musala akomota la voiture neka boye mwaya matango susu ezate makole kufaka te makole kufi mama bokilo ayana 5h du matin ayi kobokela ye nini 5h du matin ayi kosuonisa mwasi ya mwana na ye na bakoko na 5h du matin yo yo lobaka kasuki 9 mois wana rifan bi makina libo moyo te zonga poto natala yo ya motema mabe makasi motema mabe ya mwana bino pe ba ona bobali te atozolongela libala soko moni na libala wana ozokende mama mobali alingi yo te papa mobali si papa kutu bakalama kamute mingi mingi ba mama umu wake mama alingi te keba tolobi te ki o ba mama nyoso to ya bokilo ba mama be ba boma ka ba tolobi bo ete me libale bungaka mutoza na kimya ovanda na kimya libala pe soza na kimya te za rapine se ngote ya na batu pe ba vanda na mabala omuna mutu avandi 40 ans de mariage 5 ans de bonheur 35 ans de calvaire mabala ba mupo ya bongo pe zali ya na mutu avandi 30 ans de mariage na 30 ans 10 ans de bonheur 20 ans de calvaire mabala bongo pe ezali ana batu pe bavani na ndako libala basalika 10 ans na 10 ans wana 5 ans de bonheur 5 ans de calvaire yango likambo libala esinga losambo libala faut ko sambela il faut ko zana compréhension il faut ko libala esinga losambo vie de prière parce que libala ezeloko oyo ebundisa makamingi satan abundisaka libala na ndenge ya kosaka na te satan penza abundisaka libala satan penza abundisaka libala bandeko. Voilà on a qui na posa to partager na bino na tonga lelo le 27 décembre yango wana babela mona wa mtu wa mfu atelesha waza mato ya kuyoka ayoka waza mutema kundima andima tukomi na fin de l'année nzamba sunga biso lelo 27 le 28 le 29 le 30 le 30 et le 1er dans 5 jours tozo banda 2023 nzamba mawaza na biso nzamba batela biso kande na lubaka. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki tata nzamu kalu. Saku muna nzamu anubi enchaîner bana betu. Bonso. Bisous. Bye bye. Meilleur vœu. Bonne année. Joyeux Noël. Bonne année 2023. Bye bye.